Thank you.
Etangeli ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Sango. Na nombre chapitre 12 verset 1 fina 13 balobi boye. Miriama azui maladi ya maba, maladi ya lepre. Jérémie chapitre 17, tokotanga na 9, ti na 10. Etangeli ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Sango. Makanisi oyo ezali na motema ya moto ekosaka. Yango ezali mabe penza. Nani akoki koyeba yango? Moto mosusu akoki kobongisa yango te. Kasi ngai Yawe nayebaka makanisi oyo ezali na motema ya moto. Namonaka makambu oyo ebombana na kati na ye. Ngai Yawe napesaka moto nyonso lifuti oyo ekoki na misala na ye. Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Sango. Nzambe papa kisolokele lukele char. Nzambe papa dengenda kuntima. Nzambe papa de alungana kianga ni Solomon. Nzambe papa dengenda kuntima Joseph. Kati na papa Simon Kimbangu kianga Nzambe Molimo Sango. Nzambe amawa merci biso banso kati ne siko totondi obotondi. Obateli biso okomisona mukola leloyo toye kati ne sika oyo pota kozwa bile ya Molimo. Ndenge utuko yoka na mabondeli bandeko basengeli ngai. Papa nazaleka kobele mwasi na masumu na se antango. Ya solo kopona meye kati na ngai pote naleka na mukola leloyo. Nalo ba monene na yo, papa Simon Kimbangu kiangani. Nzambe ya solo, bapate na uti sika ndenge na ndenge ba ye katine sika oyo,
poete bazwa bile ya molimo oyo kubikisa biso na mukolo asuka tombona nkembo nayo papa nazalo bele mutu na masumu nzambe na ngai kotika tema yoko bimona munoko na ngai ebe tsabana na mabaku au contraire papa tozwa moko oyo te papa tokoko bomba poete mukolo asuka tozwa kubikisa ma yaka yo moko ola tangai Bibila oya solo kotange zali facile kasi kolimbula nde ekokuta kobele epai yo nzambe soki otiki ngai eloko moko malunga na kosala kati na esika oyo te telema na mokolo na ngai lobela na monoko na ngai kimia na yo papa simoki mbango kiangani oyo mokili kopesaka te tika topesa biso yango ndenge ezali mape bolingo na yo na kombo na tata mwana pe tata molimo santo amen na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo Denge zali bomesan. Toko bandaka tango nyoso tu matea na biso na mukanda ya psom. Oyo to bengi ete banzembo. Toko tanga ka banzembo oyo. Ezali banzembo oyo bana Israel bayembaka. Tango babimaka na boumbu na mokili ya Egypt. Ya solo bayembaka banzembo ebele. Kasi awa ezali 150 nzembo. Toko benga kayango psaume de David pamba te David nda yembaka mingi koleka. Ya yembaka 73 nzembo. 50 nzembo eyebana ba bato bayembaka yango te banzembo so etikali eyemba makape na baikolo mususu. Ya solo toyebi roi David azalaka nani. Azalaka mutu oyo azalaka na bobangi nzambe makasi ya zalaka tango nyoso tusoka saili kambu ayebaka omikitsa liboso ya tata nzambe kasi na psom oyo totangi ya mukola leloyo ezali psom oyo roi David akomi ya kozongisa nzambe to kokumisa nzambe kopesa nzambe merci ya solo toyebi ete Biso ni toza na mokili oyo, to salama pa ya tata nzambe nkole su, pe tata molimo santo. To zalibi kelamo ya nzambe. Nzambe mutasali biso. Nzambe mutasali ko pesa biso pe ma oyo abo moi. Soki nzambe te, ya solo biso toko za na mokili oyo te. Kasi ena mususu toko bosa naka. Pamba te ko lala ko lamuka, Eko zalaka facilite soki nzambe atielo boko te. To utu koyoka ana mabonde li, mingi basala ki programa ndenge na ndenge. Ke mukola leloyo bazala pe. Na kati na ba eglise ndenge bise to ye. Bazwi chance wana te. Biso ya solo to ye kati nesika oyo. Ezalinde na bolingo na ye moko pe na mawana ye. Yangwana psomo totangi ya mukola leloyo psomo ya kokumi sanzambe ya kozongi sanzambe merci ndenge balobi ete tokumi sanzambe pe tozongi samatondo na oyo nyonso akosala kati na biso ye nde moto asali biso bato na ye tozali bekolo na ye tozali bameme na ye tozali bapate ya tata nzambe Bolingo na nzambe ezali suka te kati na biso. Nzambe akolembanaka biso tata mukolo moko. Biso nde tolembanaka baninga na biso, me nzambe akolembaka biso te. Soki totali na bomoi na biso, wuta tozali na kati na se ya ntango awa tobotami, tikino leloyo, tosali mingi ya mabe. Kasi tala bolingo ya tata nzambe azali kopesa biso ntango nyonso pema ya bomoi ofele. Bolingo ya nzambe ezali monene kati na biso. Yangwana toza laka reconnaissance epa ya tata nzambe. Na mai oya kosai laka biso. Soki totali na ngonga oyo baninga mingi bazali esika ya pasi. Posa na bango pe zalaki ete. Kasi posa wana ete ekokisami te. Kasi biso posa na biso ekokisami. To tata nzambe akokisi yango aye kotia biso susu kati nesika oyo. Pwete toku umisaye. Yangwana hapo na psom toleki. Toleki na mukanda ya mibeko. Mibeko na biso ndengi toyebi, tozwaki, tozwaka yango na mukanda ya exode. To
lelo totangi yango lisusu na mukanda ya Exode. Ya solo Exode ezali kobima. Soki kobima ezali kokota pe ezali. Toyebi mibeko epesamaki na bana ya Israel. Tango bakotaki na bowumbu na mokili ya Egypte. Toyebi ete tata Abraham azalaki mutu oyo alingamaka mingi epai ya tata Nzambe. Nde Nzambe asengaki ye banyama po ete atumbela ye mbeka. Asengaki ete banyama nyonso akabola katikati ye asalelaka yango me azwaka ndeke atiaka ya mobimba. Elikambo wana esepelisaka tata Nzambe te. Tata Nzambe nde alakaka tata Abraham ete libota na yo ekokota bowumbu na mokili ya Egypte. Ya solo soko totali Abraham à l'époque tata Nzambe alobaka na ye ndenge wana. Abraham soko totali tango bazalaka na mama Sara azalaka nao na libota te to azalaka nao na fami te. Na bomoi na ye ya solo tata Abraham Nzambe apambolaka ye azalaka mutu na bomengo. Kasi likambo ya tata Nzambe lokola elobamaka erataka te. Nzambe ayebaka ete akozala na libota ya monene. Generation na yo yaka na sima toyebi bana Israel bakotaka bowumbu na mokili ya Egypte. Na bokoti na bango bakotaka 70 personnes. Na bobimi na bango babimaka 600 000. 600 000 wana batangaka bana mikete, batangaka biso pe ba mama te, batangaka kaka mibali. E mibali bilenga mibali bazalaka na age ya parti ya 18 ans ti likolo. Bango nde bakontaka nombre ya 600 000. Na 400 ans basalaka wana ezalaka 430 ans. 30 ans wana tata Nzambe abakisaka ete po na kopreparer Moïse. So tozongi sima muke na histoire ya Moïse. Moïse pazalaki parmi oyo azalaka bowumbu na mboka Israël. Mais yende na mboka ya Egypte. Mais Moïse Nzambe abongisaka deja eloko yango akola na maboko ya Pharaon. Toyebi histoire tango ba Israël bakendaka na mokili ya Egypte bakotaka 70 personnes babotamaka ebele. E ndenge bazalaka ebele wana ba Egyptien babandaki kobanga balobi ete soki totiki kaka peuple ye continue boye un jour bakoya kotonisa mboka na biso bakoya kobotola. Nde mokonzi azwaka mokano ete baboma bilenge nyonso ya bana oyo bazalaki kobotama ya mibali oyo ba Israele bandaki kobota kuna na mokili ya Egypte. Basolisaka ba femme sage ba mama oyo babotisaka basi ete soki bomoni Israel aza na mokumba alingi kobota soki bomoni azali mwana mobali mwana wana ifo boboma ye. Me basi wana nde bazalaka mayele bazalaka na kobanga Nzambe makasi nde basalelaka likambo yango te. Eyeko mwana ke bazokobota na kaka nde mokonzi abengisaka basi wana alobi ba femme sage bango balobi ete ba mama oyo ya ba Israelite baza makasi babotaka bango moko tobotisaka bango te. Yango moni ke bana bazokontine toujours kobotama. Me eyakosalama ndenge ni mokonzi atikaka te apesaka nde mibeko bana nyonso ya mibali ifo bakufa. Esalamaka ete ke mama na Moïse azalaka na mokumba tango aboti Moïse abombie mikolo muke na kati na ndako me amonaki ke akokaki kosala yango kaka ndenge wana te atiaka ye nde na kitunga. Kitunga wana nde abombaka yango bie azipi yango bie kota mai te ake kotia pembeni ya mokonzi ya mwana Pharaon mpo abanda kosokola. Nde mwana Pharaon tango amoni kitunga wana nde atali bebe na kati nde azwaki ye azwi Moïse atie na kati na ndako ya Pharaon. Nde ndenge nzela tata Nzambe abongisilaki te po Moïse akota na ndako ya Pharaon mpo akolibere ba
Israele na mukili ya Egypt. Likambunyo son zambia yeba kandenga kubungisaka yango. Pamba te 400 ans tango koka kon zambia katila kabango 30 ans wane zaiki pa prepare Moïse. Moïse na katila ndako ya faraonde. Tango yako comprende ke peple oye zoko souffrir pono kokeni mwa mkembangu. Ezalinde libota na ye likambune salaka Moïse pasi. Pamba te ba lakisaka ye bilamba oye azalaka nango tango bazwa kaye na mai. Tata mama Moïse nde tango nende nzamba kokisaka nde ye azwaka mokumba ya kobimisa bana Israel na mokili ya Egypte. Na bobimi na bango tata nzambe lokola yebaka eteke na mokili na bango bavandaka mokili ya bapaya bazwaka makambo mingi oyo ke esepelisaka tata nzambe te yango nzambe amonaki ete fo batambola na mobeko nde azwaka mobeko apesaka pa ya Moïse. Emibeko yango nde yango totangile na mokanda ya Exode. Ya solo lelo yo pe biso bakimbangiste bapesi biso ba mibeko po ete totanga. Tozali na mibeko oyo tokotangaka ya Exode pe tozali na mibeko na biso oyo ya Lingomba. Soki totali bana Israel, bango ya solo ezalaka libota oyo tata nzambe alingaka mingi. Nzambe soki aponi libota wana, yango kaka nzambe akosala na bango elongo. Biso pe lelo yo tozali bakimbangisi. Tozali libota oyo tata Molimo Santu aponi biso tosala na ye elongo. Bapesi biso mibeko. Mikona nkolo tokotangaka. Tozali susu poto limbolaka mobeko te. Tango tozali kosala lecture. Mutu na mutu deja azali koyeba esika nini oyo ye akoka kotika te. Soki totali na Lingomba mibeko bandi kotanga na biso deja kala. Depuis 1987 soki na bosani te. Chaque dimanche batanga ka mibeko. Chaque rencontre est à la réunion, est à la soirée spirituelle, est à la mabondeli mibeko etanga maka. Ezali po sala biso rappel. Totika mabe tozala lo lengeni nzambe lingeni. Liboso ya tata nzambe totiko ko sala mabe. Tozala sembo liboso ya tata nzambe. Ya solo na mibeko ya lelo na kanisa na bashapito oyo totangi ezali nango kaka pe na mibeko. Soki nalobi ndenge wana pamba te toyebi ane oyo tozali tokoti 2021 ezali ane ya centenaire 1921 2021 tozo kokisa santa bientôt ya Lingomba mingi tokoni na kati ya Lingomba oyo mingi pe tozali bate elembo tondimeli na mangomo mosusu laki bana ya papa Simo Kimbangu abomba kabiso quelque part mais akoti biso sikoyo na kati na lopango na ye. Mutuna sikoyo ezali pona ngai na yo na mokolo ya lelo. Tozali kaka ndenge tozali ou bien na kokende na 2021 to change. Spirituellement na bonjo te passe na bonjo tozali biso tozali ko sepela. Mais ton change na milimo na biso totiki mai oyo tokosalaka totiki izaleli na biso oyo yango tozokontinue nango kaka. Soki totali papa Simo Kimbangu kyangani kino lelo oyo azali koloba eloko mosusu te tobatela mibeko mibeko po ekozala makasi na mabondeli. Mutu nini tata nzambe akoyokaka libondeli na ye. Mutu oyo azali kotambola na mibeko
Mibeko ezali liaison spirituelle na tata Nzambe. Mibeko ezali Nzambe. Nzambe azali mobeko. Okoko devie mibeko te poko ma papa Simon Kimbangu Kyangana. Ezali impossible. Avo mo na ye, na bonzoto boeto mo na kaye. Na molimo, avo kutana na ye, ifoza la moto ya mobeko. Oyo koto saka mobeko na ye. Toko tuna mobeko angwe zali nini. Oyo nyoso tu ezali mabe liboso ya tata Nzambe. Oyo Nzambe ko sepela kana yango te. Masumu ezali bele na mokili. Mutu ya solo avant asala lisumu to avant sala likambo eko hutaka na kati na motema oyo sala maka parazar pe ezali eko hutaka na kati na motema yango na lobike ezali kaka pena ba chapitre oyo totangi soki na kosala mutu wana mabe. Ou bien, nous avons besoin de la revanche. Nous avons préparé un thème. Si nous avons besoin de la mabe, ou bien, nous avons besoin de la sosolaye, nous avons préparé un thème. Avant de la mutuana, nous avons préparé un thème dans la kanda na ye. Tant que nous avons besoin de la tomona kame mata bato oyo bakosala kamabe bake kota landa kwa moto bayibi ba prepara kayango kati na motema yango na papa lobito sala mibeko me mutu oyo azali mwana tata Nzambe akosala makambo ya kitoko ah muninga zo souffrir mawapenza eloko na koyo kosala. Joka plan ya mwana tatanzi, ya mwana, plan ya mwana ya Nzambe. Ah! Mawa? Eloko na koko sala, nasunga mama wana. Ewuti na kati na motema, wana ya ngonde ya malamu. Kasi lelo yo, ngana yo tatanzi Nzambe azali, papa Simon Kimbangu Kyangana molimo santo. Azali ko lekisa biso, lo lengeni toko yuko zalela. Pamba tasa na posa ya biso nyoso tobika. Azali na susi ya moto. Oh ya sala. Nzambe asali moto. Na maboko na ye penza. Tata Nzambe azu mabele asali ngana yo. Na bolingo. Na maboko na ye penza. Alebiye te moto zala image nangayi. Kolo Yesu aye, azu makilana mai, atie. Tata molimo santo, azu pema, atie. Tala bolingo ya Nzambe, kati na mutu. Esusi wana, tata molimo santo azanango, pwete ngana etobika. Ce que tu as dans Mokili, à part libota ya Israël, batambola kana tata Nzambe, ezala libota mususu te, biso bakimbanga to tambola na Nzambe molimo santo. Toza kana fiere na likambo ango. Toza ina Nzambe. Bango kutu Nzambe bandolo ba a travers Moïse, Moïse akeko zoa ayeko pesa bango. Me biso zana Nzambe alive. Azalo ko lekolo lo lengeni to ko yeko zalela. Yango papa na ngenda lobeke ke oya kolonga te ezali erreur monene kimbangiso oya kolonga te ezali buzoba papa na ngenda lobango eyemba mape na nzembe alobi kosoko nunga ko buzoba kyan abi bolingo zola siku misala bolingo mebeko misala mis binoko misatu soki to simbi yango kaka epa ya tata Nzambe tokozala na facilité nyoso to tozali komona ndenge mukile ningani. Les lois, on n'a pas seulement mon kilo. Ils ont occupé tes mousses, tes pauvres. Ils allaient occuper tes 20 heures. Ils allaient aux mousses. Ils allaient aux mobola. Vendre dans des arcs bimaté. Ils allaient au temple, au balabal, au téléminaire. Ils allaient aux pauvres. Ils allaient aux mobola. C'est pas mon oronayo.
tala nivo to komeli tango tozali kotema moko na moko tozwaka oyo ekoko bikisa pamba te toza na souci ya molimo na biso mukili oyo kotikala me tozali na mukolo moko kaka oyo tokotikaka mukili oyo tata mama so tozali na solo tokomona esengo oyo papa azali kolaka biso na mibeko oyo tozali koyoka tobomba tosalela naleki na ngai na mukanda ya nombre ya solo mukanda ya nombre penza na kolimbola yango te nakozwa kaka eloko moko pamba te natangaki na lingala ezalaki très clair peut-être nakoko repete lisusu mais avant na repete nakozwa nakoloba likambo moko toyebi ete lelo tokoti 2021 toza na mois de janvier na mois oyo toza na date ya le 19 janvier 2022 ezalaka mokolo papa Simon Kimbangu akomaka na mboka Lubumbashi epai akende kosala prison na ye ya 30 ans date ya le 20 nde yango batiaka ye na prison epai azalaki mais na date ya le 19 yango akomaka na mboka Lubumbashi e na bokomi na mboka Lubumbashi toyebi babèche bangonde mutu banyokola ka papa Simon Kimbangu pamba te bangonde bakonizaka mboka na biso ya Congo na bokomi na mboka ya Lubumbashi na gare epai batrain banda kokoma bamindele bamobilizaka bato tina yango na lobike matatole ya lokuta kosala faux témoignage babengisi bato baya bango nyonso babima balobi ete mutu oyo toye na ye awa azali mutu alingo kota trouble na kati na mokili oyo tozali papa Simon Kimbangu wana bakangi ye bashene na maboko na makolo na kingo toyebi ndenge babanda ye komema ye ntango bakangaka ye kobanda le 12 septembre na mboka ya nkamba ti kokeni na mboka ya mbanzangu le 3 septembre le 3 octobre wana toujours na 1921 le 12 septembre 1921 akei na prison kuna ya mbanzangu le 3 septembre nde epai bakatelaka ye boloko ya 30 ans ya prison nde batindaka ye na mboka ya Lubumbashi et na date ya le 19 janvier 1922 pardon nde yango akomaka epai nde basalaka likita babengisi bato nyonso tout po ete balakisa papa Simon Kimbangu na miso ya bato te azosala trouble eloko na ya kosalama papa Simon Kimbangu mpo atikaka te liloba na ye alobaka ete pasi oyo nazali komona to makambo nyonso nazali komona un jour bokoyeba tina na yango e réponse na papa Simon Kimbangu apesaka nde epesaka belge kanda ayembala moko abeti papa Simon Kimbangu mbata ntango abeti papa Simon Kimbangu mbata papa Simon Kimbangu alobi na ye kozongela lisusu likambo oyo osali te aye abeti susu mbata susu na kote mosusu papa Simon Kimbangu ntango atali ye sur place akomi kote mosusu mutu mwindu kote mosusu mundele ya solo likambo wana esalamaka na date ya 19 janvier na 1922 na mboka ya Lubumbashi nde papa Simon Kimbangu bazwi ye na date ya le 20 janvier 1922 batie na prison ya Kasongo na Lubumbashi kuna na prison batiaka ye epai ya bato oyo baza bacriminel na kati ya prison batiaka ye batiaka bandi moko azalaka kuna batie papa Simon Kimbangu elongo na ye croyake ntango papa Simon Kimbangu akota kuna asala ye mabe komisa likambo yango esila kaka mais telema likambo ya nzambe ezali kaka ya nzambe ndenge nalobeke papa Simon Kimbangu ayaki ya solo mpo ete biso tobikisama kaka na kati ya prison wana na tiako batiaki papa Simon Kimbangu tata wana azalaki ya kolala me ntango alamuki papa Simon Kimbangu atali ye kaka boye mbala moko babandi kosolola ekanda nyonso azalaka nango to ki agressive nyonso azalaka nango esilaka na tata wana
tango ba yoko fongola prison boye batala bakute papa Simon Mbango na mutwana bazali na bango kosolola ya solo papa Simon Mbango ba nyoko na ndenge nyoso tu nyoso tu wana ezalaki ndenge alobaki yango boko yeba tina ya paso onga na zali komona ezalaki te ponga ina yo lelo yo tozala boye pamba te apre ya kobeta ye mbata alobaki yango oyo nyonso bazali komona bazali kosala ngai un jour boko yeba pourquoi nazali konyokwama boye pourquoi papa Simon Mbango anyokwamaki ezali ete ponga na yo lelo yo tozala boye ndenge tozali nana lotaka ndoto na 1921 mingi tozala bapara na biso bazalaka babotamaka kutu nanu te peut-être bakoko na biso biso kutata ndoto biso tozali awa me lelo yo pamba te maye alobaka yango ekokisami likambo ya nzambe erataka te na 21 papa Simon Mbango porte tozoke na centenaire le 6 avril yango nda bandaka mosala na ye soko tostali ko banda le 6 avril ti ba mwana se lani ba fete za nango yango ekokisa santa ya solo nzambe zali ko prepare biso pona nini tolobaka yango papa Simon Mbango kyangani ye moko ka papa Simon Mbango ndenge tolobaka olinga olinga te ezali ye kaka ye kaka eza ya solo pamba se na 1910 ye abotamaka deja na 1887 mais na 1910 alobi ete na kobotama lisusu na 1918 bakoko na biso bazalaka bamonaka likambo moto azolobakaka lokola black mesalamaka aye kobotama na kati na papa na ngenda kuntima na 51 alobi ete na kobotama lisusu ye wana papa Simon Mbango kyangani oyo azalaka nango dute etali ye papa Simon Mbango kyangani ye wana papa Simon Mbango toyembaka banzembo mingi awa pamba te pesa miliso ndingisa toyemba te mbala ya ntete ya isalonga mukumbu ya Mbango bantu kabangwingiko wala bingizi didi ya kambala ya ntatu munza tala kaka ngeti kulu sola bana sola kaka ngizi di sola nzemba ngoto yemba ngoto deja kala awa alobike na ya kambala liboso na kombo ya papa Simon Mbango batu ba yeba kanga ite na ye na kombo ya papa na ngenda mbala mbale siko ye na ye na kombo ya papa Simon Mbango kyangani na ye kopona sola kaka ngizi di sola donc aye kopona ya mabene ya malamu tango ya solo tokomi ye azali koteya biso kaka mibeko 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 tobatela tozala makasi na mabondeli pamba te nzambe avasala likambo na ye alakaka nanu libota na ye atikaka nanu ndenge wana te kidiba ye asali likambo jamais meme tango atumbaka Sodome na Gomora nzambe amonaka masumu elekaka mukila atumbaka yango tango abebisaka mukila Noe na mai apesaka ningisa se Noe atonga masuwa atikaka tan na bato bako kobongwana elelo epe biso papa lobi tozala makasi na bolingo mobeko misala e papa fuma mbanga bito tonga Yelusalemi soki totongi Yelusalemi nyoso kozala biso akobongisela biso na ndenge ya bonzambe botongi ezali deja misala mibeko oyo azali kopesa biso butu moi azali kolobango kozala likambo na mutu te mikolo miko tozali koyoka tango papa komi na centre d'accueil kutu na Kinshasa ezali fasilite mutu nyonso koyoka pamba te bazokolakisa maloba papa alive kozala likambo na mutu te bozala makasi na mabondeli ye azali nzambe azali komona nini ezali koya liboso butu moi tozali koyoka matei ezali kaka mpona ngai na yo tobikisama nzambe azali na susi ya moto oyo ye asali na maboko pamba te biloko nyonso eza na mokili nzambe asalaki yango na liloba me ngai na yo motu asalaki na maboko na ye moko mpenza po ete to representer motu to representer nzambe na kati na mokili
ndenge papa na manda lo papa na ngenda zo bango mutu azali image ya tata nzambe yango nzambe zo pesa biso tiko sala mabe tango seki mutu oseki muninga no mutu oseki tata nzambe tango fingi muninga no mutu ofingi nzambe tango tongi muninga no mutu otongi nzambe tango choli muninga ocholi tata nzambe nyoso to wana ezali na kati ya masumu oyo nzambe azali koboya tango yini muninga oyini pe tata nzambe kasi ya pesi zokonso tozala na bolingo mbeko misala tozala na makasi na mabondeli soki tozali na bolingo mbeko misala te ata tozali kosambela butu moyo na mpasi ezali na mokili tata nzambe akoyoka biso akoyoka biso te akoyoka biso te ezali perte ya mabondeli ya solo toyoka kati na esika oyo mpo ngana yo toyoka oyo nzambe abongisili biso a travers moto oyo akolekaka liboso ya teya mpo etoko kobikisama mateya tokoyokaka ezali kaka mpo tolanda ndenge nini nzambe alingi tozalela mpo tomokola suka tozwa kobikisama mokili oyo mutu moko akotikala na mokili oyo seko te toyebi bakoko na biso baviva na génération ya kala peut-être bavivaka ba 100 ans ba 300 ans mais ane ndenge toza sikoyo mutu mpo koma na 100 ans ezali difficile ata tovai na mokili oyo ata toza na bobengo bambomenga ndenge na mokili oyo ata tozwi richesse ndenge totambu na blongo ata toza na ba or toza na blongo na ndako ekotikala pamba te vanité de vanité ezali biloko ya mokili tokozonga kaka obele maboko pamba etango tokozonga maboko pamba nzoto oyo tolati oyo ebombi molimo ekopolaka emolimo ono ebombami na kati yango nzambe azalaka nango mposa bongo sikoyo motu na ezali ngana yo soki totamboli na sembo te miko na mikolo toyaka a toyakoyoka aloba tata nzambe ekozala pasi na mawa yango wana nazwi kaka nde nabaki na mokanda ya nombre oyo natangi natangi ya solo elective ezali na lingala lingala facile mpenza motu nyonso ayokaki na ndenge natangi na mokanda ya nombre ezalaki toyebi ke nombre ezali mokanda oyo moïse ye moko akoma yango donc ezali moïse akomaki mikanda mitano akomaki mikanda mitano soki totali akomaki mokanda ya genèse akoma mokanda ya genèse akomaki mokanda ya exode oyo tobengi livre exode donc genèse exode akomi mokanda ya deutéronome akomi mokanda ya nombre et puis akomi mokanda ya lévitique donc 5 livres moïse akoma ezali nombre ezali parmi ya 4 mokanda 4 mokanda oyo moïse akoma pamba te mokanda ya suka akomaka nde yango ezalaki deutéronome to pardon kozongela mibeko ya solo na mokanda oyo totangi ya nombre ezali histoire ya moïse ndenge nakoki koloba moïse nzambe aponaki ye mpo abimisa bana ya israele mais moïse azalaki mutu moko spécial epai ya tata nzambe tolobaki yo mutu spécial pa nzambe azali te wi azali nzambe soki aponi mutu wana atie ye elembo mutu wana azalaka intouchable epai ya tata nzambe pamba te moïse mpo azalaki mpe mutu na mokili oyo toyebi histoire ya moïse akuta israele na egypte bazobunda bazokodiskute moïse azwa aboma israele aboma égyptien mais lokola nzambe atiaki kaka elembo etwale kati na ye pamba te wana asalaki yango avant nzambe abenga ye abimisa bana ya israele na mokili ya egypte mais lokola nzambe atiaka kaka etwale epai na ye ke akozala mosali na ye moïse ya solo nzambe azalaka toujours pembeni na ye mpo na nini nazwi chapitre oyo eza kaka na ntina ya mibeko makambo oyo baza kopekisa biso totika pamba te na ntango ya kala ezalaki soki osali lisumu ozwi etumbu sur place nzambe azalaki na kanda makasi ndenge nakoki koloba ntango papa simoki mbango akomaka na lubumbashi telema belge atumbisaka ye mingi papa simoki mbango alakisaki aza na puissance tu atali ye kaka bo sur place akomi kote mosusu nuwa kote mosusu pembe nzambe azalaki na kanda ya ndenge mosusu
likambano bango basalaka moi Arona Miriam Moïse azoka mwana mwasi ya Ethiopie so totali couche ezala Ethiopie alors moi Miriam na Aaron bango basepela kate basalaka kotonga Moïse na ndenge azoka mwana mwasi na balaka mwana mwasi na Ethiopie. Alors, tant que vous avez un solo, vous allez vous faire un peu de temps. Mais, Tata Nzambe, ayokaka ma solo na bango. Yango to fera attention, biso bandimi. Bisika ni tozali koloba mabe, to koloba malamu. Liso ya Nzambe ko mona ka biso. Tata Nzambe asepela na likambo yango te. Nde asilikela bango makasi. Eloko nzambe Tata Nzambe asalaki abengisaki bango ye Moïse. Naro na Miriam. Pamba te Aaron na Miriam bazalaka bandeko ya Moïse propre. Tata Nzambe tanga bengisi bango bake na ndako ya bosante, na ndako ya Nzambe ndenge tozali boyekaka. Tango bakoti nde Nzambe asilikaka makasi abengi Aaron na Miriam tango abengi bango nde lipata eutaka na likolo ekwei Nzambe azalaka na kanda makasi nde Miriam a eu maladie à lèpre. Sur place, Nzambe a pesa kaye etumbu, likolo ya kotonga. Nzambe a sirikila bango makasi. Mais loko wane sela kasusu Moïse pasi, tango aro ayeko comprendre ke basali mabe, ayemba la moko, ayeko senga bolimbi sepa ya Moïse. Papa te tazan Nzambe bisi bango, nenge nini beno kotonga, mosali na ngayi Moïse. Nzambe sepela kana yangote pamba te atalaka bo sembo weza kana kati na Moïse. Moïse yaki mutu moko motema malamu pamba te tango Nzambe latseki yangu yana ye makambo ya salaka ya sacrifice libosa tata Nzambe e sepisa ka tata Nzambe e mabeni su Moïse salaka avant asala bolango ya tata Nzambe Nzambe abosana ka yango yangwana ba mama ba tata to salaka malamu pamba te Nzambe atalaka ebandeli ta salaka suka. Moïse a dit que je suis un peu plus de temps. Tu as dit que je suis un peu plus de temps. Mais, tant que tu as dit que tu as un peu plus de temps, tu as dit que tu as un sacrifice de temps. Tu as déjà un peu plus de temps. Tu as toujours un peu plus de temps. Tu as dit que tu as un peu plus de temps. Qu'il soit ma bien abisto sala, mais ce qui n'a souk tout salu kotambo la symbole bosso ya tata Nzambe. Tata mama, Nzambe a kozana biso. Mais ce que tu zaka na ma bien, tu zoke na ro, tu zoke na ro, tu zoke na ro kaka. Nzambe a kozala mosika na biso. Nzambe a silika ma kas. Ala bite pa na ba prophète. Na mona na ba ona bandoto. Mais pa na mosal na nga Moïse na solo la na ye boye. Et bandindenga nini bino boki nokolo mabe ya Moïse. Tata Nzambe sepela le kambo yango te. Sur place Miriam azwaki malade à lèpre. Mais Aaron tanga yoko mona ko likambo ngo komi ndengo wana mbala moko ala akeko fuka mpa Moïse asenge bolimbis. Bolimbis la senga ande Moïse abondeli Tata Nzambe alongola malade wana oyo Miriam azwaka. Ya solo ezali kaka tozwa exemple ndenge nini tokoza ela mokili totika ko sala ka mabe pamba te mabe epe ya tata Nzambe tokomona yango te epesa ka etumbu ozali koyeba te na mokili ozali kotambo ozali kolia nzoka pa tata Nzambe deja sa boma yo deja yo yeba kate. Ya solo toleki na mukanda oyo tangi na Jérémy kuna nde na Jérémy mukanda ya suka pona kosukisa nde natanga na mukanda ya Jérémy. Ya solo Jérémy yazalaki prophète monene mais azalaki mwana ya nganga Nzambe tatane pa azalaki nganga Nzambe monene ya mwana ya nganga Nzambe Ilikia pardon na libota ya Lévi. Ya solo Jérémy pa azalaki moko kati na basakoli oyo ya tata Nzambe. Lelo awa na kati na livre ya Jérémy kuna balobli biso boye makanisi oyo ezali na motema na kotanga mwa muke pona meilleure compréhension. Makanisi oyo ezali na motema ya motu ekosaka yango ezali mabe penza
Nani akoki koyeba yango? Moto mususu akoki kobongisa yango te. Kasi ngai yawe na yebaka makansi oyo ezali na motema ya moto. Na monaka makambu oyo ebombana na kati na ye. Ngai yawe na pesa ka moto nyoso lifuta oyo ekoki na misala na ye. Ya solo ndenge na uti koloba na Jeremi kuna balobi na biso makanisi oyo zaka kati na biso nzambe akomona ka yango. Tata mama ata toza esika nini ata toza esika yo moko oyo tokanisaka na kati na motema nzambe akomona ka yango. Me ya lobi boye yako pesaka lifuti. Ya solo tata mama lifuti ni tokozwaka soko zali muto kokanisaka na yo malamu makanisi zala ro malamu bosa tata nzambe. Dieu merci nzambe akopesa litomba ya kitoko. Me soko tozaka na batu zaka na fo makanisi to makanisi ya mabe yeba yango pe tokozwa pe lifuti ya mabe liboso ya tata nzambe. Pamba te nzambe akofutaka mutu na mutu selo misala na ye. Yangwana tozali koteyama papa semoki mba onkangani azali koloba na biso butu moyi tozali koyoka mateya na ye tobosa na tete tango tokomi ezali tango ya pasi totikali kaka na ba quelques mois po tokota le 6 avril tolobi te keza fin de monde. Me nzambe na bonzambe na molimo ayebe loko nini azo kobongisela ngai na yo touti mosika mpona likambo oyo tata simoki mbango 100 ans ezali ngombe moko te kokisi 100 ans nayebi te na bangomba oyo msusu onga nazala te me na bangomba oyo ya biso oyo tozali awa ezali ngombe moko te lingo kokisa 100 ans me tobosana te na 100 ans wana ava tokoma le 6 avril na date ya le 18 mars 1921 papa simoki mbango apanzaka bandoki na kimiala akombola kananu sima nango le 6 avril abandi musala na ye santa ya kimiale elingi kokoka. Eske ngana yo pe na santa wana ya mabeto kozala obeto kima yango tozala makasi na mabondeli tozala makasi na mibeko bolingo misala po ete tosepela na santa oyo ya le 6 avril ya centenaire oyo ya lingomba na biso kade oyo ya molimo nzambe na biso azali kobongisela biso tozwa yango na esengo nyonso. Na kansa yango tata nzambe abongisa biso na mokolo lelo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen totele matobondi tusamba seto wena mumazulu bika nkombo ako yazitiswa bika kimfumuke ako kiza bika luzulu lwako lwavangama vavantoto bonso muzulu dia kwetu kwalumbu kwalumbu utuvane kimulumbu iki utulolo kamfuka zeto boso tulolo kanga atuvinifu kututwala ni mpuku mniko kati kutali na mwambi kadike yako kimfumu yongolo yonkembo yamvu yamvu mukumbwa se ye mwana ye mwanda velela amen. Tose yinzembo pa mama mutei.